Bote balinga mikati na nkolo za na esengo susu ya kozala na bino en direct na chaîne na biso ya YouTube. Toza na esengo pourquoi parce que bozoka makambo oyo ezosala ke nzambe asepela mutu te, nzambe nde esengeli asepela. Yango toza na esengo kombo na nzambe ezokumisama, kombo na ye nde ezonetolama. nayebi ete boza ebele baye bozolanda biso, bobenga bana na bino bapusana mpona kolanda makambo oyo tozoloba. Nakanisi tozolobela mpona ntina etali ouverture des sceaux. Esengeli bato nyonso bayeba ete ndenge toza boye motu nyonso oyo abotami na mwasi aza na sceau. Motu nyonso oyo abotami na mwasi aza na sceau. Sceau oyo batia yango wana tozoya po ete tofungola baso wana tolongola yango. Tokolongola yango po tozolobela makambo etali 3e testament. Toza na pouvoir wana nzambe apesi biso yango. Lelo bato ebele bako kotanga livre Apocalypse te. Pourquoi? Parce que livre Apocalypse okotanga yango te par rapport na ba écrit oyo bato bazotanga. Apocalypse tango ezolobama eza livre ya révélation. Or révélation, soki moto alingi akota na révélation akoki koloba jamais makambo ezali na apparence. Makambo eza physique. Makambo ezali par rapport na regard ya homme extérieur. Yango moni mokanda ya Ephésiens 1 verset 18 ezoloba boy. Pona kotanga Apocalypse il faut otanga nano mukanda oyo. Soki omoni makambo oyo ekomami o vivre yango nde okotanga Apocalypse. Apocalypse 1:18 elobi boy. Qu'il illumine les yeux de votre cœur, qu'il illumine les yeux de votre cœur, pour que vous sachiez quelle est l'espérance qui s'attache à son appel, quelle est la richesse de la gloire de son héritage qui réserve aux saints. Qu'il illumine les yeux de votre cœur. C'est-à-dire, ce que nous avons dans Apocalypse, okoma na kati ya mukanda wana otanga ngo bien. Premièrement, il faut nano afungola yo misu, apesa ouverture ya misu ya motema. Po makambo Apocalypse za makambo ezokoma na motema ya moko na moko. Siko soki nzamba fungola yo misu te, yo ozotanga Apocalypse na ndenge ya misu ya bomoto. Okotikala ka ko vivre jamais liloba ya nzambe, puisque liloba ya nzambe neti rataka na Genèse nde aye komemango na Apocalypse. Siko neti na Apocalypse siko nde ezokokisa makambo oyo nzambe aloba. Yango siko lingi otanga yango il faut nzambe apesa wana no bolingo na ye afungola miso ya motema. Po ete Bible ezoloba bien que en réalité dans l'homme c'est l'esprit, le souffle du tout-puissant qui donne l'intelligence. Or esengeli nano esprit na yo ekota na kati na intelligence ezwa souffle ya nzambe okota na kati na intelligence ya makambo ya nzambe. À ce moment là ndio kobanda loba makambo ya nzambe. Mais yo oyebi makambo ya nzambe en esprit te, oyebi kaka en chair par rapport na apparence. Wana okotanga Genèse okosisa yango ti na Jude. Mais soko komi na Jude bakangi porte ofungwama te. Ofungwama te pa nzambe oza okangama. Esenge siko okota na Apocalypse po ete bafungola po fungola ya porte ya séjour de mort. Apocalypse muto apesa biso yango ndenge tozoloba boye. Soko koti na kati na mukanda Apocalypse ozu fungola ya kokanga porte ya séjour de mort. Po ete ofungola porte ya royaume de façon que bato bakota. Po tango yoko fungola porte ya royaume nde siko tozonge siko mukanda ya Genèse 2 verset 8 à 9 esika nzambe aplantaki jardin na ye. Mais soko fungoli te muto okota za te puisque ba cherbe bazana bazo bloquer. Ba bloquer pourquoi? Bako tikela kaka Satan azipi komiso a aveuglé intelligence na yo selon 1 Corinthiens 4 verset 3 à 4. Ba aveuglé misu na yo po mona kama makambo alibanda mais okotikala jamais komona makambo eza na kati ya motema. À ce moment tango zotambola conformément na makambo eza libanda ya motema yo zokumisa no Satan. Ozana
alliance ya nyoka oyo ezosala ke otambwisa bomoi na yo na loi oyo ya Moïse. Or Jésus ayaki na loi te, ayaki na grâce na vérité. Or soko koti na kati ya grâce te, koti na kati ya vérité te, okotikala na kati ya séjour de mort. Esika nini Moïse amemelaki bato ministère de la mort oyo ezotala makambo ya libanda, makambo ya apparence ya homme extérieur. Loi oyo ezoba so balobi makambo yo moni libanda na omona makambo ya motema na yo te, oza toujours ko comprendre na ndenge ya libanda na yo, ozososo na ndenge ya libanda, ozosala na ndenge ya libanda, okomi mbala moko pharisien. Poete ofandi na chair de Moïse, ozoloba makambo ya Nzambe mais ozosala te. Selon Matthieu 23 verset 1 à 4. Ba pharisien ba scribe msana bango koloba makambo ya Nzambe baosala te. Baosala te pourquoi? Parce que bazolobela ngo na ndenge ya libanda, baosala ngo na ndenge ya libanda mais Nzambe omona ke baosala te. Bazoloba mais baosala te. Nde lokola yo ndenge ozoloba makambo ya Nzambe mais ozoloba libanda. Jésus asalaki Sainte Seine, bozwi biloko oyo ya mapa ya libanda bole si nzoto oyo kokenda mbeteki. Mais molimo na etikali kolia eloko te. Okangami na eloko wana, yebaki tango ozosala eloko wana, bien sûr ozosala, mais yebaki oza na kati na okoti na apocalypse te. Mais tango okota na kati na apocalypse, yango moni Jean lobi il fit ravi. Esenge mutu azala ravi. Or soki mutu azala ravi alongwe mbala moko na biloko eza libanda na ye, akoti na biloko eza na kati na ye. Puisque tozala ka ravi soko ososoli Nzambe na kati ya motema na ndo komi ravi. Mais soko ozososa makambo libanda ya Nzambe oza ravi te, oza terre à terre. Ozoba makambo a terre à terre. Jean 3 verset 30. Toba nanana Jean 3 verset 27. Jean 3 verset 27. Et le Bible. Jean répondit, un homme ne peut recevoir que ce qui lui a été donné du ciel. Mutoki kozwa kaka koyamba kaka o bapesi na lola na likolo na ciel. Kozwa eloko bapesi na terre te. Puisque soko ozwi biloko ya terre okoloba makambo ya terre. Soko lobi biloko ozwi biloko ya ciel. Or tobali na Deutéronome 28 verset 11 à 13. Trésor ya Nzambe apesaka eza ciel. Or ciel so bapesi ndo bando ba makambo ya ciel. Ciel na yo kofungwama bando ba makambo ya ciel. Esika Jésus abi le ciel est mon trône. Esika makambo ya Nzambe zolobama na ndenge ya bososoli. Mais soko ozoba makambo ya terre à terre, ozoloba ngo na lolenge ya bonyama. Bonyama pourquoi? Parce que ozoloba makambo eza à l'extérieur, libanda na yo, homme extérieur, apparence. Oh, tango ozoba makambo ya apparence, yeba ke okota na mkanda apocalypse te. Okozala ravi te, okobanda kotambola toujours na libumu na okwa nyoka. Ça veut dire makambo monika terre à terre, otangi Bible terre à terre, osololi na ndenge ya terre à terre, osalika na ndenge ya terre à terre. À ce moment-là, okozala jamais kokota na kati ya alliance ya Nzambe. Alliance ya Nzambe oyo ezo permettre batu Nzambe akoma yango na motema. Hébreux 10 verset 16. Na si sawa, to tanga hébreu. Na verset 30 au Bible. Celui qui vient d'en haut est au-dessus de tout. Celui qui est de la terre est de la terre. Il part comme étant de la terre. Celui qui vient du ciel est au-dessus de tout. Il rend témoignage de ce qu'il a vu et attendu et personne ne reçoit son témoignage. Moi, ce mutu aza na ciel, akoloba makambo ya yoki na ciel, siko mutu ata moko akoyoka témoignage ante, puisque bato bazoyoka témoignage balingi bayoka makambo eza terre à terre. Or tango ozoka makambo ya terre à terre, yebaki okota na apocalypse te. Or okozala ravi te. Or poza ravi, il faut yoka makambo eza na euti na ciel. Makambo euti na kati ya ciel, esika ciel Nzambe atiaki ba luminaire, atiaki étoile, atiaki lune, atiaki soleil. Oyoka makambo eza na éclairage. Jésus éclairé yo. Ozoka makambo zoko okiboye oki moi éclairage na yo ki vraiment na comprendre. Mais yo olinga ko comprendre to ato comprendre linga ko comprendre makambo à terre à terre. Ba biso makambo visible, makambo eza libanda na yo. O comprendre loko za na kati na yo te, mais o comprendre ka makambo yo batu nyonso ba yebi, musulman yebi, catholique yebi, témoin de Jéhovah yebi, kimbangiste yebi, binoso bozaka ndenge moko. So balobi jeune boy fufu biloko oyo batu nyonso bazoboya yo po boya yango kaka po bomesana. Or biloko wana eza terre à terre. Balinga mikati na nkolo. Mais na minute tozolinga sikoyo na ndenge to baboy tokota na apocalypse po te tozwa fungola ya séjour de mort. Tokanga porte ya séjour de mort. To fungola porte ya séjour de la vie au esika royaume ezali.
tokota na kati ya royaume wana to vivre tozala ba roi to domina kate biloko nde ezodomine biso makambo nde ezodomine motema mabe moyibi lokuta kozanga bolingo nde ezodomine me tokodomine eloko wana te tokodomine eloko moko te tanke tolingi kokota na kati ya royaume te tolingi kovivre royaume te or royaume ya nzambe ezali oyo ekosengaki biso nyonso tozala ba roi. Il a fait de nous les royaumes tika totanga yango apocalypse 1 koloba te o royaume ozobaka bilobela okoba soko moni ke moyibi eye odomine yango nde oza roi kindoki eye odomine yango nde oza roi. Et de la part de Jésus-Christ, le témoin fidèle, le premier-né de la mort et le prince des rois de la terre, à celui qui nous a aimés, qui nous a délivrés de nos péchés par son sang, et qui a fait de nous un royaume de sacrificateurs. Tu vois ça? Tout comme un royaume, ça nous a sacrifié, nous appelons que aux rois. Ils étaient que aux esclaves, aux sacrifiés. Aux esclaves à Kindumba, nous aux sacrifiés. Tika Kindumba, on traite aux esclaves à Kindumba. Ndeko tika moyibi yomoko za esclave moyibi ndeko tika mutema mabe yomoko esclave mutema mabe oza muumbu oza na kati ya servitude ndeko tika lokuta yomoko za esclave lokuta oza na ozo renyete asimo mala okotanga livre apocalypse te pokati na makambo ozoloba ozoba par rapport na libanda mena kati oyebite ozo salela ngo pete pe ozo kipe yango yango mo ntango tozoba makambo ya apocalypse ezo senga siko baso oyo tozoloba oyo soko koti na kati ya apocalypse makambo ebele kubanda kosalema soki omoko zwi décision ya les lions de la tribu de Juda force ezalaki soki mutu akangami na nzambe azonga susima te ntango ozosala eloko wana omona bamakambo ebele ezobima na kati na yo na kati ya bonzambe na yo ezolongwa yango moko po yo oso comprendre oso koti royaume oso koti les lions de la tribu de Juda oyo ezali force ezo permettre yo mabesi ya kati mabesi osila kwani o lion azate force wana ezate or force wana soki ezate jamais yo kotikala kozala sauvé na kati na yo mabe korenye kaka baso ekozala kaka baso wana ko permettre yo ozomona makambo ezosalema libanda ozosepela me na kati na yo eloko moko ezosalema te. Or en réalité dans l'homme c'est l'esprit. Esprit na yo ezosala eloko te, esprit na yo ezolia eloko te, esprit na yo ezosukwama te, esprit na yo ezolata te. Or tango ozosala kaka moto alibanda nde alamuki na ntongo azosokipe na sukola nakene musala na lata na lia na lamba bana na ngai me mutu akati banda tongo asali eloko te ole isi eloko moko te me tango akokende na morgue kuna na mama ye mokuna boba na akati motema akei akei nini ekei eloko wana ekei wana tango ezaki na bomo eso so pe kosokipe na niyo komona kaka akei me oro yo tango ezaki na bomo ye atikala kosokipe na eloko te yo kaka ndo zai kosokipe na nzoto na yo par rapport na mutono ya libanda na tongo brosser osugoli elongi oziba poudre tie ba parfait osie ba nini me muto akati atikala kosala eloko te à ce moment là oko vivre apocalypse te vivre wana apocalypse po balongola basono ekosala mate ba ange po bible apocalypse zo ba mingi écrit à l'ange de l'église. Or ange chaque muto azaka na ange na kati na les anges de l'Éternel campent tout autour de ceux qui craignent Dieu et il les fait arracher au danger. Même na kati ya libulu ba ange wana bazali. Mais siko yo tango yo ozo vivre ozana souci ya mutu no akati te kulamuka na tongo obondela te otanga ta bible te souci kuti ya bible ezate omona ka kwa bible ne batiaka bokomi yango bokomi yango commerce eko makambo ako or eza makambo ya vie ya mutu akati. Nzambe. Et puis Nzambe baluka kaiwa. Esaïe 26 verset 9. Esaïe 26 9e verset. Nzambe nanya koka makambo aboye. Zama wa makasi. Mon âme te désire pendant la nuit et mon esprit te cherche au-dedans de moi. Mon esprit te cherche au-dedans de moi. Baluka Nzambe na kati ya mutu. Yo moko miluka luka Nzambe na kati na yo. Mais oyo azoluka Nzambe na kati na ete azoluka Nzambe libanda oluka Nzambe te azomiluka ye moko ozoluka baposa na ye leki ebele nde ozoluka Nzambe libanda na mais soki olingi oyeba vraiment volonté ya Nzambe oyo atiaki kati na yo po esale esengeli luka Nzambe kati na yo. Mon âme te désire pendant la nuit et mon esprit te cherche au-dedans de moi, car lorsque tes jugements s'exercent sur la terre, les habitants du monde apprennent ta justice.
apprendre la justice. Ozomona sikoyo na minute yo na kati ya bomo na oluka nzambe oko comprendre justice ya nzambe nene olingi sikoyo justice ya nzambe nini ya libanda yango wana omoni moye otanga livre apocalypse eza te bato ebele bakokotanga livre apocalypse te pesi bao bamakambo na libanda. Or livre apocalypse faut ozala ravi en esprit. Tozongela yango nano apocalypse 1 premier verset elobi boye révélation de Jésus-Christ que Dieu lui a donné pour montrer à ses serviteurs les choses qui doivent arriver bientôt. Exact. Pourquoi il commis les choses qui doivent arriver? Pourquoi bloquer Apocalypse Esaïe bloquer Karate? Et comme il y a des choses. Et pourquoi? Parce que depuis Genèse et na kanda Genèse ti na Jude bino nyonso ba nyonso bazana ba front ba so ezana ba front na bango. Baso ezana ba front na bango siko front wana ndenge ezana baso so moto atia yango presse de tir azwaki sagesse ya nzambe atia yango sagesse ya balola yango sagesse ya bomoto totala mkanda ya Ezekiel 28 verset 12 à 15 tango siko azwi sagesse wana atia yango sagesse ya mokili atia yango sagesse ya nzambe mbala moko akotisi iniquité tango akotisi iniquité siko bato nyonso bazolanda Jésus bazolanda na kati ya iniquité. Oh, tango ozolanda Jésus na kati ya iniquité, ozolanda esiko par rapport na homme extérieur, par rapport na apparence, par rapport na homme a mutu alibanda na ome mutu akati, azo vivre lo côté, aibi na lo côté, afani na ekala. Oh, na kati na mutu akati, soko lingaki, soki tozalaki bato tokota na apocalypse bandaka, mbe tolingaki tolongola iniquité, totie équité. Pour équité ezali eloko ezosalaka spontané ezosala automatiquement siko na minute biso nyonso ndenge tozabwe mutu atamoko azana équité azaki c'est Jésus seulement celui l'unique aboyaki injustice alingaki équité c'est pourquoi azaki nzambe atiaki nzambe selon Hébreu 1 verset 8 à 9 nzambe asalaki Jésus nzambe po aboyaki iniquité aboyaki injustice alingaki équité eza eloko oyo ezali spontané na kati ya bomo ya moto. Or eloko ezalaka spontané na kati ya moto oyo nazoloba ezalaka don ya moto ezalaka vocation ya moto ezalaka destin ya moto yango nde soki ozosalela nde mbala moko nzambe akolobaki ozesu na kati ya iniquité te mais oyo nyonso ozosala eza destin na ote eza vocation na ote eza don na yote yebaki oza na kati ya iniquité. Or na mukanda 1 Jean 5 verset 17 elobi toute iniquité est un péché. Toute iniquité est un péché. À ce moment-là, moi et tout côté na mukanda apocalypse zate yango moni ba so po elongwa e comme problème mais na minute ningi na olo babona kati ya 3e testament ezo permettre bino bolongola ba so par rapport soko koti na kati ya destin na yo o koti na kati ya vocation na yo o koti na kati ya don céleste don na yo balinga mikati na ko na ebisio iniquité kolongwa masumu pe kosila obana kosalela sikoyo ainsi dit l'Éternel parce que onzamba alobi onzamba akoma akoma poete etikalaka ndengo wana te balobi na 1 Corinthiens 15 verset 1 à 4 balobi Jésus-Christ il est ressuscité selon les Écritures. Qu'est-ce qui était écrit o esengeli Jésus asala yango poete aseko ça veut dire zaki na makamoko ekomama mais azako sala yango te wana azalaki akokufa mais tango déjà atangi à comprendre asaleli yango nde asekwi si ingi kobani mutu na mutu azana eloko nzamba akoma kati na ye Jésus wana ce n'est que la parole el koma eloba makambo ebele c'est vous que notre lettre écrit par notre ministère et lu par tout le monde et senge siko biso nyonso ne tozabe tozami kanda ya nzambe o nyonso nzamba akoma kati na biso o akoma ezane eza ba don na biso eza ba vocation na biso eza destin na biso siko destin nzambe akoma wana esenge to tanga yango soko otangi yango nde kosala ke yo sekwa soko saleli yango to kosekwa te soko sali destin na onte osali don na onte osali vocation na onte osekwa te oza musumuki. Ah, Nzambe, na koka makambo. Lequel a attesté la parole de Dieu et le témoignage de Jésus-Christ de tout ce qu'il a vu. Ça veut dire, Jean, tango azolo makambo Nzambe, yemoko amonaki yango libanda na ete, amonaki yango kati na ye. Tango siku yo moni kati na yo makambo Nzambe akoma kati na yo nde oza abi. Heureux celui qui lit ceux qui attendent les paroles de la prophétie et qui gardent les choses qui sont écrites. Car le temps est proche.
Yamo RSC qui garde. Et ça veut dire quoi? Ah, on a mis comme ce qui nous a appelé révélation, par exemple. Regardez les abos, ils ont appelé révélation. Dans ma cambo, on a salon. On regarde, on bat là, on est sur la côte sango sur saleté. Ça veut dire ça destin nangai. On est na côte sa fraude. On est na il faut na battre là. Bobby, les destins dans le cœur de l'homme c'est des eaux profondes. L'homme intelligent peut y épuiser. L'homme intelligent joango atoki yango pe asaleli yango imani nokozwa te lilobo nazo te na kesu na banda kosimba esu bakisi na banda esusu kosangisa yango na lokuta na banda esusu kosangisa yango na bamanyanga mpona te ya malamu non yango wana omoni lelo bato ebele bakokoka kokota na makambo ya nzambe te bazosangisa epuis soki nzambe akomelaki yo oyo esengeli yo osala zwa yango prendre soin nango eza ya yo ya ye ya mutu na mutu aza na oyo ya ye yango babengi yango badiversité balingami kati na nkolo mateya boye vraiment bokokokanga yango te bokokosalela yango te bondima yango mpe te oyo azoboya ondima kosala makambo oyo nazoyebisa bino tozokende awa na 2030 bana ya mike bakosalela yango donc bino nyonso bosaleli yango coronavirus eza kanda ya nzambe eza kanda ya nzambe eza na bible Romain 1 version no bano zongela yango tout le temps 18 le bible la colère de Dieu s'est révélée du ciel contre toute impiété et toute injustice des hommes qui retiennent injustement la vérité captive. Makambo vérité ngo yo kanga ngo boy ko salela ngo nzambe obi kanda na eko telema car ce qu'on peut connaître de Dieu est manifesté pour eux, Dieu leur ayant fait connaître. En effet, la perfection invisible de Dieu, sa puissance éternelle, sa divinité se voit comme à l'œil. Ils ont mon anokola na misubo na kati na moko na moko. Depuis la création du monde, quand on les considère dans ces ouvrages, ils sont donc inesquisables. Ça veut dire tango yozo omiyebi ososoli makambo tozo ba ndenge na ososoli sabino boy. Nzamba ko esquiser o susute. Hébreux 6 verset 4. Nazo yebisa bino bino bomona maseki na makambo na hotel bomona ngoko nzamba makambo na bino likita na bino ne bosalaka yebi boy. Car il est impossible que ceux qui ont été une fois éclairés, qui ont goûté les dons célestes, qui ont eu part au Saint-Esprit, qui ont goûté la bonne parole de Dieu et les puissances des siècles à venir, yango tozo me bino biloko apocalypse makambo za na kati ya moko na moko makambo ekoma meza puissance na kati na soko mkibo force puissance wana c'est que les lions de la tribu de Juda kozonga souci mate kozonga suma makambo na karate kozonga la buzoba na hote et qui sont tombés soit encore renouvelés et menés à la repentance puisqu'ils crucifient pour leur part le Fils de Dieu et il les expose à l'ignominie. Lorsqu'une terre est abreuvée par la pluie qui tombe souvent sur elle et qu'elle produise une herbe utile assez pour qui elle est cultivée, elle participe à la bénédiction de Dieu. Mais si elle produit des épines et des chardons, elle est réprouvée et près d'être maudite et on finit par y mettre les feux. Nzambe mokonda autumba totia mtu makasi namba utumba tumbami utumba mala makamni yo koyeba te eloko nini nzambe akoma pona yo pe okotikala kosala ngo te kufokeli ke pamba ta famille no ba mama no bana no ba osepea yo que ton âme repose après que se repose en paix aux âmes tout makasi surtout na ndenge na webisa bino vérité bo de Pierre 2 qui est verset 20 le Bible de Pierre 2 20. En effet, si après être retiré des souilles du monde par la connaissance du Seigneur et Sauveur Jésus-Christ, ils s'y engagent de nouveau et ils sont vaincus, leur dernière condition est pire que les premiers. Yo oyebi déjà vérité. Mais ozonge sous ma bé. Ba yebi nzamba bien boy. Ndengo zonge ma bé boy. Condition est comme pire comme sous ma bé koleka. Car mieux voulait pour eux
n'avoir pas connu la voie de la justice, que de se détourner après avoir connu du saint commandement qui leur avait été donné. Il leur est arrivé ce qu'on dit un proverbe, les chiens est retourné de ce qu'il avait vomi. Mboa azongi na biloko nini asanzaki. C'est-à-dire quoi? Yo otiki kotala makambo eza na kati ya motema na yo, ozokoma otala makambo eza libanda na yo, ozokuwa mboa. Ozokuwa mboa. Osanzi pe ozongeli. Yango tozoba na mukanda na biso oyo tozoba ya Apocalypse 5 esengeli baso elongwa. So ekolongwa soki les lions de la tribu de Juda ateremi. Les lions de la tribu de Juda. Oh, le lion de la tribu de Juda est à force. Oui, c'est ce que nous sommes à comprendre. Ozonga susimati. Proverbe 30-30. Ozonga susimati. Kubandi suko sa makambo ya libanda na ote. Kosa makambo ya apparence te. Ça c'est makambo za mtema na yo. À ce moment-là, les lions de la tribu de Juda monani na kati na yo. Oza makambo susa libanda te parce que tango zo sala wonde wana force okozwa wala ezo permettre yo otambisa siko molimo na en esprit. Les vrais adorateurs, comme les vrais adorateurs adorent le Père en esprit et en vérité, pas en chair, pas à l'apparence. Jean 7, verset 24. Jean 7, 24. Ne jugez pas selon l'apparence, mais jugez selon la justice. Or, la justice, ce n'est que dans le cœur. Zamba zolinga juger on a katia mutema na o juger par rapport à l'apparence. Oji na katia mutema na puisque na katia mutema na onde nzambe ayebi. Puisque après Proverbe 11. Ah, nzambe. Sunga ba obazolanda ko. Proverbe 11 verset 18. Le Bible. Proverbe 11 18. Les méchants font un gain trompé, mais celui qui sème la justice a un salaire véritable. Celui qui sème la justice, à ce moment-là, Katina, on sème la justice, on sème la justice. Non, pardon. On sème la justice, celui qui sème la justice. Ainsi, la justice conduit à la vie, mais celui qui poursuit le mal trouve la mort. Moi, c'est mbala moko, surtout si on continue à mabe ezawa pilibanda na. Makambo zo sa libanda na yo ezaliwa. Liwa eza manque ya Jésus. Jésus c'est la vie. Manque ya boyebi, manque ya bososoli, manque ya boanya, ozala kati ya kufa. Kufa Bible ezoba na 1 Timothée 5:6. Celui qui vit dans les désordres est mort quoique vivant. Ceux qui ont le cœur perverse sont en abomination à l'Éternel, mais ceux dont le voie est intègre lui sont agréables. Kobola makambo nzambe te. Tika ozala intègre devant nzambe. Pour ça tika intègre devant nzambe. Okokota na kati ya royaume ya nzambe okorenye. Ata moyibi elingeya ozarwa. Mitema belingeya ozarwa. Kofinge ye ozarwa. Lokute ye yozo te ozarwa yondo ozo dominango yozo esclave ya moyibi te oza esclave ya lokuta te. À ce moment là yo ozo dominango ekosala te ekofonctionner te. À ce moment là okomi juste okomo seme justice na kati na yo okomo seme justice ya nzambe. Or justice ya nzambe za nini? Psaume 37 verset 6. Il fera paraître ta justice comme la lumière et ton droit comme le soleil à son midi. Il fera paraître ta justice à toi comme lumière. Ça veut dire comme on a makambo sur nzambe na kati ya bomo na comme clair. Kati ya bomo na libanda na ote. Ta justice. Il fera paraître ta justice comme la lumière et ton droit comme le soleil à son midi. Droit na yo ngengi lokola soleil na midi. Oyebi na midi wana mo eza makasi. Après soki soleil eza na midi na mkanda Esaïe 60 elobi. Esaïe 60 20 elobi. Ton soleil ne se couchera pas, ne se couchera plus. Ton soleil, ça veut dire droiture na yo et kozonga sous simate, kolala sous. Il fera paraître
ta justice comme le soleil, et comme la lumière, et ta droiture comme le soleil. Ah, est-ce que vous soleil na yo ekola la ressource de ça veut dire que la droiture devant Nzambe. Ton soleil ne se couchera plus et ta lune ne s'obscurera plus, car l'Éternel sera ta lumière à toujours, et les jours de ton deuil seront passés. Kolela lele kosila ba mabondeli ya pamba ya buzoba ya kolela kosila puisque déjà Nzambe sa ngengisho nini soleil na ye soki ekomi kati na yo tokomona yo moko vraiment okomona makambo nyonso clair oyo Nzambe akomela yo, ça veut dire destin na yo osalela yango na ndenge ya clarté. Soki Nzambe akomaki ke yo ozala commerçant, okomona commerce na yo ezokende na kimia na esengo mpo ozopambola mpe bato mpe ntango ozopambola bato ozobanga mpe Nzambe, ozosambela mpe Nzambe, ozoyoka mpe loba Nzambe na mapamboli na yo mpo soki okangami kaka na mapamboli otiki Nzambe ozongisi nsima. Nzambe yango moni lelo tozomemela bino 3e testament mpo ete Nzambe ye moko nde aéclaire bino. 1 Corinthiens 4 nga nazoyebisa bino baverse ebele na bando ozongela ngo mpona kolakisa bino bolamu ya Nzambe. C'est pourquoi ne jugez de rien avant le temps jusqu'à ce que vienne le Seigneur qui mettra en lumière ce qui est caché dans les ténèbres et qui manifestera les desseins de cœur. Moi je vois Nzambe nda ko tia lumière, Nzambe nda ko écrire pasteur na ote mambi kujite révérend te obino bokumika pasteur na biso Nzambe oya ko tia lumière, ce n'est que Jésus. C'est pourquoi ne jugez de rien avant le temps jusqu'à ce qu'il vienne le Seigneur qui mettra en lumière ce qui est caché dans les ténèbres. Alors chacun recevra de Dieu la louange qui sera dit. Moni awasiko Nzambe sikoyo akoéclairer yo destin ya motema na yo eloko nini yo esengesa mutu akoéclairer yo eza pasteur na ote neti nga na oloba bwenga na éclairer tinga yemaka ya motema na ote nga no soki nga na éclairer na yebiso Nzambe alakisi ngai ozala directeur mais na kati no ki directeur ezate ki directeur ezate mais Nzambe nde ayebi eloko nini eza na kati na yo mais nga na obeta poto mais Nzambe nde ayebi yo mwana oyo ndenge ozokola wana yo ifo ozala ministre, yo il faut zala DG, yo il faut zala boy. Nzambe nde ayebi mutu te. Soki Nzambe ayebi yo landa nde. So landi ye nde ako faire découvrir yo eloko wana de façon que lobi na yo kuna o briller. Tango ko briller oko tepa te. Ba yebi sio ke Nzambe la kisinga o zala DG. Mais yo wana oli o zala DG okomi susu commerçant. Okomotamsa ba moto. Comment font la cabine? Monte que c'est normal. Monte que c'est normal. Hein? Atabino mokonano. Zamba obio kozala DG mais comment ça ba cabine? Oh en attendant te. Éphésiens. Zamba c'est quoi a se tromper? Non. Zamba se tromper. C'est pour cela qu'il est écrit réveille-toi toi qui dors. Relève-toi d'entre les morts et Christ t'éclairera. Christ t'éclairera. Amen.